yango wana Dolce Gabbana. Pardon de ko balola on na sima balola na toto kasa etio kangango totala nanu tano design nango tala yango yo bomoni blouson oyo ya Dolce Gabbana no litambu papinge fa na Suisse tala lipasa bambongo oyo kaka lipasa bambongo yeyo tala Dolce Gabbana o tala collection tala sus Dolce ta pièce oyo tala pièce oyo tala Dolce Gabbana gold bana poto ba yebi ba pièce oyo surtout que o chemise sous Dolce Gabbana en tout cas lipasa bambongo mokonzi ya ba Dolce Gabbana surtout bito compter na éviter nombre comme combien ba Dolce Gabbana tala bien cuir yango wana bien signé Dolce Gabbana akisa oyo opening opeka Dolce Gabbana ya cuir ya chemise donc ya cuir nango lisusu donc Gabbana lisusu Dolce Gabbana yango wana bomoni obo mona Maserati ya lipasa bambongo obo kaka lipasa bambongo le mbongolos na kati ya jobu tala Maserati yango yo bien signé ebo mona wana Maserati oka lipapa pamba lipapa ya Dolce Gabbana bino mona lipapa oyo ndengeza Dolce Gabbana lipapa nyos awa na ndako oyo eza Dolce Gabbana bakomi Dolce is amazing yango yo bino moni Dolce Gabbana oza donc somme eza suka tala tabino moko tabino moko oza kitoko te hein tala basini tala ba dessin tala ne mundela sakani ne loko no way na ba sapatu bwe tokiawa Gabbana bomona na banana ba bilamba to banana na bakala to yena ndako to la tsebino su ba Dolce Gabbana tala ba kechi oyo eza shop ya ba Dolce Gabbana to ndenge nini bomoni Gabbana yango wana monani Dolce Gabbana botala fungana mama yango bien to tala penza po oyo ndi ba beta ba dessin ba poto ba yebi pièce oyo ba mona Dolce Gabbana tala pièce oyo bino mo bomona c'est trop cher hein tala pièce o nini Gabbana pekaka yango yo Dolce Gabbana ya tikana na zonso mo bimbande lisusu na ndenga musika bwe bamona bomo pièce ngo ndengeza tala o yanko yoyo kaka toujours Dolce Gabbana yango wana bien signé toujours dia ko talikolo surtout que na se bomona Dolce Gabbana yango bien signé yango wana o Gucci bomona Gucci yango yo yango wana emona na kombo yango wana Gucci yango wana bomona Gucci zongenga tina kati po photo zo tina kati po lokazake to triquer bango te yango wana Gucci botala mbetu oyo lipasa bambongo alalaka tala couverture soki to simbi bomona ndenge za kongenga tala mbetu ya lipasa bambongo yango yo et boza tonto la semaine loko ya lipasa bambongo bomona vraiment de babengaki avec invitation qui est vraiment na poto na Dolce Gabbana asaki kuna vraiment et à qui choisi parmi ba noir surtout tomé ba prêtre bazoko sabiso to lembi ba prêtre bazoko sabiso bino bolata ka boso bilamba ya cher mais comment ba makambo ba sali pona vraiment li passa ba sango pona bino te seki boko sabiso to bo defaka puisque il ali vraiment toujours preuve à l'appui avec démonstration pas longtemps boso monango vraiment noir na kati vraiment ba mindele oui et ba choisir 200 personnes yo ba tomboka no ba lekaka ba lobi ba sala ka sa poni ba benga bango ce qu'on est allé ba changer 200 personnes pour ba keka na ndako ben ndako il est aussi parmi 200 personnes au invité donc pas longtemps tous vraiment émissionné bon monde vraiment Eloni et les gars qui merci et voilà vraiment là tous monde li passe à bambongo na pasteur nyo surtout ambassadeur entrée na katia salle défilé de monde na katia Italie tous monde azwaki invitation ko na maison ya Dolce Gabbana donc olongolais na katia Afrique du Sud pour ko mema na katia Italie là tous monde na katia salle tango défilé zali ko salama mwana moto avandi likambo na moto te donc bien honoré Dolce Gabbana batindi ozali moyen na kolongwa bien na ye logement na ye kotambula na ye kolia na ye quel honneur
tant vraiment andai ko se sacrifier pour na kosoma bilamba na etene ngaza ko sepela donc ayeba kité que un jour bako ko honorer boy botel vraiment non comment na kata salle bo mona ata noir moko azalité noir azalité ya que de star Bariana bazalaki ba star amene bazalaki na kati donc maison Dolce et Gabbana bakele ko honorer lipasa bambongo watu zoma na kati ya salle après na salle bakenda ki pe na ndaku wa pesika bakenda ko zwa kaka 200 personnes il était parmi 200 personnes au bazwaki lipasa bambongo abiki etika mwana moto alia mosolo na ye likambo na moto te ngaka ka problème na ngaka vila kwita na bakona bakamabe ba saper bazalaki wapi na kati ya poto mobimba tobi ke partout tobi ke ba saper na biso bazali kaka yoji lobi to lataka yoji bokangami kaka na yoji tant banda ko luka vraiment bat ba ko participer na kati ya défilé monene na Dolce et Gabbana vraiment maison oyo ba saper ya poto bazalaki wapi bozalaki wapi tozomona lipasa bambongo na Gabbana donc bakangi photo donc batelemi azu vraiment ye ba honorer à Longwe Afrique et avec kaka noir moko na kati ya défilé ya maison aux alliés Dolce et Gabbana là vraiment après to moni na Tour Eiffel ndeka mona moto atambolaka asapeka kati ko tambola pele kama mo pepe kanenge zalaka lipasa bambongo boka bambongo na kati ya ndako na ye avandi na kiti na ye bokonzi kama na moto te là tozomona Fally Ipupa la merveille ye pa kine kotala lipasa bambongo kanenge zalaka po ba mona ali moto oyo ayambaka ba star bozomona ka vraiment no comment doit toujours na système après à l'appui awali susu nani aikotala lipasa bambongo tozali komona vraiment no comment David Monso o ayaki boza ko se rappeler batanso bayebi to bungite o azaki producteur ya Fally Ipupa apesi bonjour na batanso tout et a commis na JB papa chéri l'homme qui a mis l'eau dans coco donc après papa chéri a commis na héritier wata donc équipe kota lipasa bambongo bomoni ke lipasa bambongo akende ko bimisa o ezali basak ya talo ya Dolce et Gabbana dabi kuno kotelo ko mokote kaka crip mususu te bomoni kaka yango vraiment apesi basak o ezali ya cuir ya talo bilamba na kati ezalaki na ba valise ko bima donc après c'est montre ya talo donc moi pesca David Monso alobi que vraiment lui c'est un vrai congolais na monaka nga na pesaka mais voilà là na komona que un congolais ou aza ko pesa ngai vraiment à qui étonné pour na présent non commettre vraiment Dani image de baisse tous les cas merci awa lelo to ville mbongolos lipasa bambongo boyo kaka lipasa bambongo lelo tuka tomoni o eza Maserati mais quand on expliquait biso masolo Maserati eza ndenge nini papa le Congolais ne vit pas ici à Afrique il vit ici à Afrique donc Maserati eza caro Ferrari ça là donc Ferrari et Maserati c'est la même chose donc d'ailleurs au copain le moko on a comment va attendre ma car va cacher on a dit car cache ma car au en plastique le châssis à sika donc ok n'a pas le tout dans tous les cas naomona Maserati yango yo tomona oza le seul congolais oyo asa na Maserati lipasa bambongo n'est-ce pas on m'a parlé tous les cadeaux c'est nangi nangi na sona Maserati mobimba na songo na mobimba bongo na kota to obo mona Maserati ya lipasa bambongo obo kaka lipasa bambongo le mbongolos na kata jobu tala Maserati yango yo bien signé de bomono wana Maserati lipasa bambongo yango wana tokota na kati bana Congo bana mokili mobimba na internet no litambu makambo yo lingaka yango yo tozana lipasa bambongo le mbongoloso boyo kaka lipasa bambongo bwaka mbongo we yanso na yemba 2017 Maserati non il s'appelle 2018 Carming qui a fait yango bomona to wana kata Maserati yango yo bien signé awa iza ya ye donc bana poto bana Congo mokili mobimba bandeko nyonso bozolanda biso na kati ya internet partout na monde entier bana jobu lipasa bambongo yeyo bolukaka lilo tozosala ne reportage complet nde tozawa balobi prêtre $100 000 $120 000 balobi prêtre il faut azala na kara kitoko ndako kitoko
lelo lipasa ye moko a décidé amema biso na ndako na ye tomona place avivaka bomona ndako donc na asibi donc au moins déjà car tala car yango yo Maserati donc nga naza na kati nga moko témoin d'ani image na kati Maserati lipasa bambongo ngai moko témoin nde bomona na kati Maserati donc Congolais liboso to mona ya pousa Maserati eza bongo lipasa bambongo afandaka donc bana Congo bana monde entier donc awa na palais ya lipasa ya bambongo wana bomona lipasa bambongo bien Maserati oyo Maserati tokomi sikoyo na au parking ya lipasa car ne yango wana bokomi Maserati tokomi na palais na ye donc tokoloba mingi te image yango moko eloba yango wana Maserati yango yo au palais ya lipasa bambongo donc yango yo oyo boyokaka lipasa bambongo yeyo au palais na ye ndenge bomona donc balobi mutambongo aza moninga na yo te mata likolo ba chambre ya piscine eza wana vous appelez le dossier bien awa piscine ne mo bomona piscine awa palais ya Gaillard na kati ya Santon au palais ya lipasa bambongo piscine yango yo bomona clôture ba clôture on a ba vitre piscine ba clôture on a ba vitre bino mo bomona oh bomona ba kiti ya cher télévision ya cher en attendant tozozela lipasa zoya abia zose changer akolakisa biso lelo ba Dolce Gabbana cuisine yango yo cuisine yango yo bomona tala cuisine ya monene ya lipasa bambongo ouais basani yango totala basani ouais basani za wapi ah ba verre na ye nyonso tout tozo filmer nyonso lelo to bandaki na car to kotiti na ba verre na ndaku na basani na ye donc to komona oh ni bakomi nini bakomi kombo ni na mona bien tiawa ni mo bomona basani zawa ya mystique tala banzungu donc balobi biloko tout eza na ndako lipasa ya kombo ya cher donc basi ba o bayebi ozomona banzungu yango kana ye moko balutu obino omona balutu na ye ya cher ba fourchette ya cher ba mbeli ya cher bomona ba blender na ye yango yo ya kombo bomona ketle ya kombo kala mako weka munene bomona Samsung cuisine yango tozo continuer ka cuisine za munene bilimo bomona awa place à lavaka bilamba na ye machine à laver o machine ya basani ya bilamba yango yo oyo machine ya basani yango yo lavaka basani yango yo donc bino bomona na cuisine tala bambeli ninde ya collection mbeli ndenge ezali donc yango yo en tout cas bino bomona ba collection ya za muta ba collection donc lipasa bambongo tala ba tableau
ozomona ba tableau atalo tala sala manger bino moko otala sala manger parle eza monene soki otali awa foto ne yango oyo mpo oyebaki ndako na ye foto ne yango oyo ok tala frigo bomona frigo oyo bino moko na botala modele ya frigo ndenge ezali ata bino moko bomona na même kombo na basani na nini na bamicrowave na nyonso na balutu donc tika tofungola na kati totala tala badamas ni ok tala biloko aliaka yango oyo limbongolos tala biloko emayi biloko tu yango damas adamaka yango oyo bamayi omona o palais ya lipasa bambongo tuza na ndako na ye nde boolanda biso awa bana Congo bana poto mokili mobimba nolitambu yo lingaka makambo oyo yango oyo papingefa na Suisse bino mobotala awa salle oyo biso awa salle ezaka mpona korepase bino momona pièce oyo eza chambre ke motu mpe akoki mpe kofanda akoki mpe ovivre ne mpe awa mais atiango kaka mpo barepasaka babilamba na ye mwana mosala ayaka na ntongo lokola toye na butu moi tomona mwana mosala eza te mwana mosala ayaka na ntongo ayaka korepase awa donc azwaka ne tane arepase soki alembi afandini kaka na kiti wana bomoni balobi awa nde eza temple na ye awa place asala bapriere na ye en tout cas lipasa bambongo ndenge aza bino bomoni tapi yango oyo soki tokie tofungoli awa tomona bible ezali awa oyo ya bible eza teke o livre soki ya ndenge nete bible yango biblia yango asambelaka mpena nzambe ya solo o bakisi te yango wana omoni bible eza deja ya kofungwama yo soki oya na maspi mabe awa yebaka ke baange bakobengana tala kiti oyo atia mpo soki aye kosala bapriere na ye afandaka awa oyo eza seulement place ye asambelaka awa kuna eza bachambre donc nde eza wana tokomata ntina escalier bino bomona ndako ya lipasa ndenge ezali tala palais bino mobotala ndako ya mwana mobali azofanda bino bomona ndako ya mwana mobali ndenge azofanda tala ndako kitoko soki tomati awa eza likolo kuna bachambre bomona tala yeyo lipasa yeyo tala batableau ozomona batableau tozomata tozokende ti place alalaka donc lipasa alobi tofilme nyonso donc azolakisa lelo bandako na ye mpo okanisaka neti afandaka soki wapi toboyi kopesa bino adresse mpo boya kolukaka ye pambapamba te yango oyo oyo kiti oyo azalaki mwa afandi awa otala nika bato na se tala kiti yango ndenge ezali likolo atoa likolo oyo eza chambre eza nini aha oyo tala bachambre yango oyo chambre moko awa mosusu yango oyo kiti efandi nango yango moko mosusu yango oyo bayebisi biso ke eza chambre bavisitere bayebaka chambre bavisitere mingi na garde-robe soki otali bagarde-robe ya nango vide tala garde-robe eza vide chambre ya bavisitere donc bavisitere soki oyeyo na ndako ya lipasa olala okolala nota 1 mois awa ti yo moko olemba awa soki osanti boringi yo moko ozongi na yo bino momoni garde-robe eloko eza te cela veut dire que moto azalaka nde na kati ya chambre oyo te chambre efai nango ofele efai nango yango moko eza te omona chambre yango oyo mbeto yango wana batanda deja moto azalaka nde ate na kati ya chambre oyo baye mingi bazoluka yango bavivre ata me eza nango ofele tolongo wana toye awa oyo eza salle de bain tozaka likolo oyo eza salle de bain place asokolaka bino yango oyo
asukola kawa lavabo na yango yo omona miroir yango wana salle de bain ezaka toujours likolo toilette yango wana omona ndenge eza propre esola malase yango yo oyo shower na ye yango yo place azwaka shower yango yo donc tozokoba tolakisa bino ndako mobimba lipasa donc ndi bomoi tozaka toujours na couloir wana otala tolobaki awa salle de bain chambre mwana chambre ba visiteur ba sous chambre chambre ba visiteur 1 chambre ba visiteur 2 mususu yango donc deux chambres mobimba fanda na ngwawa pona ba visiteur chambre ngo za ba visiteur donc mutu alala na te mutu fanda na te donc soko ye na yo okolala na yo tala eza pena na salle de bain na kati kaka na kati ya chambre ngo shower pe ezali donc moni shower yango yo chambre ba visiteur yango yo chambre ba visiteur donc mutafanda na chambre ok garde-robe na yango yo no mona ba garde-robe ndenge za vide donc mutafanda na awa te tala garde-robe ya vide bomoni de garde-robe ya vide donc mutafanda ka wa te chambre ya visiter kaka ifanda na ngara yango mongo boy en tout cas lelo lipasa bambongo azolakisa biso place nini ya vivaka mbetu yango wana donc mutazalaka ne awa te seto bimi libanda bomona tozala tokena balcon yango yo no mona balcon kaka na chambre ya visiter donc so visiter ka ye awa ko bima mona na balcon so pe mo mopepe azotala pe ma ya mundele piscine yango wana bomona piscine tozela bino na 7 ans toza yango toza so likolo tozomona piscine yango wana na se akoki pe ko sauter partir awa sauter neti na piscine bomona piscine yango wana balcon pe yango yo bomona tozongi lisusu kuna na kati tozomona toujours na même couloir soto koti awa balbi chambre lipasa yango yo place lipasa bambongo alalaka yango yo mbetu nini tokomona lala na mbetu nini eloko nini eza na kati ya chambre yo bino mobota la chambre place mwana mobala alalaka lipasa bambongo alalaka awa bino mobota la otala mbetu na ndenge ezali ata bino mo vraiment tala mbetu mwana mobala place alalaka botala mbetu oyo lipasa bambongo alalaka tala couverture soki tosimbi bomona ndenge eza kongenga tala mbetu ya lipasa bambongo yango oyo omoni ba coussin omoni ba bajou eya mbala moko na mbetu oyo design nango nyonso soki toke tala garde-robe ne babe bino omoni ba chambre tout olakisi ezalaki na ba garde-robe ezalaki vide mais sikoyo tokoti na chambre ya lipasa oyo place alalaka tala garde-robe na ye tala bilamba yango oyo tala bilamba ne yango yo en tout cas ba collection ezali awa ok tala bilamba na ebité ba pesi autorisation habito toucher te lamba totala na ba griffe pour autant soit bazokosa oyo ezali ba Dolce Gabbana bozomona soki bazo aider c'est pas ndeko azali awa alingi amona na bilili te mais ngana bomoni Dolce Gabbana ya lipasa bambongo yango wana Dolce Gabbana pardon de ko balola ona na sima balola na toto kasai tio kangango totala nano tano design nango tala yango yo bomoni blouson oyo ya Dolce Gabbana no litambu papinge fa na Suisse tala lipasa bambongo oyo kaka lipasa bambongo yeyo tala Dolce Gabbana o tala collection bino watu wana poto kuna bino yebi tala ba collection yango yo zo tala moko oizani tala oyanko yoyo kaka toujours Dolce Gabbana yango na bien signé toujours dia ko tali kolo surtout kena se omona Dolce Gabbana yango bien signé yango wana vraiment yanko inkoi omona keza biloko ya solo so ito longo wana la kisabiso o ya vert oyo nini susu o made in Italy eza nini o Tom Ford yango yo ya vert blouson ya Tom Ford nde bomona yango yo koti wana na garde-robe o eza nini Dolce Gabbana en tout cas ye penda signer contrat na Dolce Gabbana tala ba Dolce Gabbana lipasa o su Dolce Gabbana toke lisusu blouson eza nini
oyo eza nini totala koto ya griffe wana emonana oyo nini Bottega Veneta vraiment bagriffe eza ya makitata awa bino bomona totala oyo eza nini Tom Ford bino bomona bagriffe mwana mobali alataka yango oyo tozesu na jaquette oyo susu Dolce Gabbana en tout cas ye penza alingaka ne kaka bagabana bino bomona matériel ndenge eza wana oyo billionnaire bomona blouson billionnaire donc basangisa wana batisi donc bino bomona basala mwa lézard ndampo soit lézard basangisa na batisi donc billionnaire oyo Gucci bomona Gucci tala cuir tala poso ya Gucci tala kaka vraiment ya lipasa bambongo tozana Gucci vraiment tozokende moko oyo eza nini bomona cuir ya rouge cuir pende ya solo eza nini oyo la vino donc en tout cas bino bomona vraiment tala couleur tala pièce oye oyo eza na chassé billionnaire bomona billionnaire yango oyo eza na ya chassé na kati ya chassé donc yango baki otika billionnaire toujours bino bomona papinge fabino bolinga makambo oyo nolitambu Patrick Tabu tala mutu no lipasa yeyo Gucci bino bomona Gucci oyo eza nini ngola total eza na kata chassé wana po ba congolais baleki tembe bamona tomoni eza Gucci donc yango wana Gucci yango wana mona bien te po ba congolais ba tembe mingi Gucci yango zela na zongo bien yango wana mona ni Gucci po bino kaso botrikaki bosotaki wana pona nini donc yango wana bakangi garde-robe donc eza mama na nganzamba en tout cas na cassette kitonda soto bito ndo ba griffonio so cassette kitonda wa bono mona ba pièce donc to lembi kutu tala ba pièce zawa donc soto bito ndo ba griffe moko donc bokta tala Gabbana tala billionnaire donc to le lexa ka pota eza mukie cassette kitonda wa donc bo ambati no mo nyoso pesa ya combo billionnaire bo mona on fait billionnaire donc il va billionnaire na Gabbana ndem tetonti na ndako alipasa oyo zani Dolce Gabbana mona kindingi wana ta so chemise nango yango yo mona ki blouson tala chemise nango yango yo ute na pressing yango wana ba okata wa nini bino mo de ya bana poto ba yebi ba mona déjà signe oyo ba logo eza déjà o bebika ki Gabbana mtabeta ka mona Gabbana gold yango ba Dolce Gabbana ba Gabbana ya solo donc GT donc ba bilambeza ebelawa bilambeza ebele awa donc musu ba Gabbana musu yango zami bale ta oyo musu yo Gabbana yango yo batie bino mona ya pembe ba Gabbana yango yo l'accent que so ba musu yo po na mona soto bitono tanga yango nyonso wa cassette ke tono tozanga kuna ta otune ba question espace tala boro yo tala mayo bino mo botala bana poto bana après d'ici bino mo botala lamba lipasa bino mo mona Maserati to bana na Maserati to laksi don ndaku siko to laksa bino bilamba bo mona Dolce Gabbana toujours ba Gabbana ba Dolce Gabbana za ya liboma donc et quand mi balé wana ya des chemises na kati des chemises na kati les bomo na Dolce Gabbana kama Dolce Gabbana mususu yango yo no mona yoti ba lavage no ba ki kotika yango na bomoni zana na ba chasser ya lavage bino bomo na tala somo awa donc bilamba eza ebele awa donc soto bito bando tanga wa donc nanga moko tunalembi koloba on a Richmond on a John Richmond omona donc garde-robe ya tikuna na mire
somo awa pantalon ezali awa pantalon atiaki awa bomona nyonso to eza ya bakombo Dolce Gabbana lakisa pantalon bien bien bamona griffe ntanso bakokasa tokosi bango bamona griffe yango oyo ya Gabbana bomoni griffe yango ya Gabbana bana poto balingaka biloko ya boye noli tambo biloko nolingaka yango oyo Patrick Tabu biloko nolakisa Dolce Gabbana bamona penda griffe ya mbati oyo Dolce Gabbana yango oyo Papingefa na Suisse Jama Gillet de Boli grâce Dikeno donc bino botala lipasa bambongo bambati pe zawa tala boro lisusu bawo ezanini totala onano Dolce Gabbana kaka ye mokonza ba Gabbana lakisa na bamona nini bien yango na simbi bomoni Gabbana yango ani monani Dolce Gabbana botala fungana mama yango bien totala penza po oyo ndi ba beta ba dessin bana poto ba ebi pièce oyo bamona Dolce Gabbana ok ba jean yango wana ya ba griffe kaka yango wana tala pièce oyo lisusu tala mbati ya Gabbana oyo lisusu mbati mosusu yango ya Gabbana vraiment ni omona yango na Dolce Gabbana en tout cas ya zane mokonzi ba Dolce Gabbana oyo lata no Vexas lata yoji yango yo bomona yango na Gabbana yango ne monani oyo tulakisa bino bien te ozwaki yango bien te ndenge nini tala lisusu pièce oyo tala banino tala omona opekaka Gabbana lisusu ba Dolce Gabbana kende na maison 100 tonnes awa na shop Dolce Gabbana omona ba priya bambati oyo moko opakata mbango yango yo bomona Dolce Gabbana yango ne monani oyo to trikaki yango yo nyonso tu ezomona donc garde-robe eza mulai tikuna on a évité ce to komatiko toyo donc chambre eza munene cassette yo etonda to aussi tala awa vraiment to éviter tala sapo yo bino mo tala loko tala bino mo tala oh nini Fendi bino mo tala Fendi sac ya Fendi yango efandi awa zala biloko na kati na éviter so ba kobimisa na éviter to tala mama na ngai tala boro tala pièce yo Dolce Gabbana kaka mais surtout bito compter ba Dolce Gabbana to komi ata ba 50 koka billionnaire yango yo bomoni billionnaire eza complet billionnaire wana nini totala Alexander McQueen donc oyo Nicki Minaj ayemba Nicki Minaj ayemba ngo donc mususu ngo yo nini Gabbana pe kaka Dolce Gabbana kisema mona pinza ba bina keza Dolce Gabbana pour mo Dolce Gabbana donc surtout le bili passa ba monza mon konzi ya to kene kana ba nini bilamba kana to kotina ba chaussure te ba nini te ta sus Dolce ta pièce oyo ta la pièce oyo ta la Dolce Gabbana gold bana poto ba ebi ba pièce oyo en tout cas soko yebe no kuta na ina ba Gabbana ko kimi sombango lakisa oyo eza nini opeka Dolce Gabbana lakisa yango oyo ko tala bien cuir yango wana bien signé Dolce Gabbana lakisa oyo openini opeka Dolce Gabbana ya cuir ya chemise donc ya cuir nango lisusu donc Gabbana lisusu Dolce Gabbana yango wana bomoni to trikaki image te yango oyo pour lui passer à na tsaki temenga mona oyo nini billionnaire bino moni na logo nango yango wana billionnaire wana carton Louis Vuitton éviter soit sombaki nini soki sapato soki pe lipapa soki nini to mona ngo carton nango wana mon sac ok la maman mais aussi la gaga tika en tout cas ta valise bino ta valise Louis Vuitton oh nini sac yo nini Louis Vuitton lisusu bino mona sac ya Louis Vuitton ba griffe ça ya GT oh chemise nini yo totala Dolce Gabbana kaka en tout cas monoko lembi ko ba Dolce Gabbana yango wana bomoni Dolce Gabbana oyo nini totala balola Dolce Gabbana vraiment mamni to mona oyo nini oyo Bottega Veneta Bottega Veneta yango wana oyo
Yves Saint Laurent tiana soit Yves Saint Laurent bien pour quand toi Yves Saint Laurent tout le monde qui ont bien te ponga pe na monde on bien te na focus ça c'est là Yves Saint Laurent oui mon a bien te bende ni c'est là ya diminuer na lumière yango wana Yves Saint Laurent yango wana monani Yves Saint Laurent yango wana surtout que au chemise sous Dolce Gabbana en tout cas li passe ba mbongo mokonzi ya ba Dolce Gabbana surtout bito compter na éviter nombre comme combien ba Dolce Gabbana ba Dolce Gabbana o atozaka na Bottega yango wana lisusu surtout ye lisusu bomoni lisusu o lisusu Dolce Gabbana lisusu like ça mon lisusu griffe bien pour avoir autre trikaki ngana boyi danga ba problème na ba toi Dolce Gabbana mususu ngoyo yo mbati nango ngoyo Gabbana pekaka yango yo vraiment so itolongo wana kala janini wana jean ya nini Dolce Gabbana ka yango déjà lukuni na monani ba ni na monani tat griffe yango monani awa zela na zo griffe bien zela yango wana Dolce Gabbana monani yango wana yango pe so ba komi awa na cuir yubni mona Dolce Gabbana solo yango wana tala ba Dolce Gabbana tala boro ta pièce mama sikato wana zo na se Tito mata tala pièce oyo bino mo bo mona c'est trop cher tala pièce oni Gabbana pekaka pardon simbelanga na zongo pena griffe bien pour ba pièce oyo il faut vraiment ba mona pena ba mona keto ko sate yango yo Dolce Gabbana ya tikano na zongo sumo bimbande lisusu na ndenga musika bwe bamona boma pièce ngo ndengeza Dolce Gabbana o yasuka na nini su Dolce Gabbana lisusu o apembe oyo o pe na to mona na ba collection na livre yango yo Dolce Gabbana ziana zo likolo bino mo to tangi kombe de Dolce Gabbana na ebite bino mo botanga na image tambo wando tala ba Dolce Gabbana na baluki kotoyo ya sko ba chaussure tala ba chaussure to na kati ya chambre li passa ba mbongo bomo na garde-robe to bandena bino na garde-robe vite surtout koti so na garde-robe place biloko ezali to banana awa combien tala boro wana Dolce Gabbana Dolce Gabbana lakisa ko to akomi Gabbana ba mona pinja kitoko cité Gabbana yango wana surtout kina oyo billionnaire donc soit alati billionnaire alata complet billionnaire yango wana bomona na comment pena na libende bon oyo ezani ni Dolce Gabbana bino mona chaussure Dolce Gabbana ezani ni Dolce Gabbana pekaka yango wana na kati to trika ki ete yango wana bino mona Dolce Gabbana masusu yango oyo ezani total oyo Louis Vuitton amoni yango wana na kati tokofungola bomona yango wana Louis Vuitton bomona ndenge ezali oyo Dolce Gabbana donc ye penza aza papa Gabbana penza Dolce ye penza en tout cas monsieur Gabbana penza ebi muto Dolce Gabbana ye wana surtout kiko to surtout tali oyo ezani ni Dolce Gabbana yango yala takaba li ba Dolce Gabbana ata avec ça c'était ya ni muto ba Dolce Gabbana surtout ke oyo avec ça si yo moni kata on loba yango pe mo avec ça collection yango yo tala sa tala ketch do mona avec ça si yango tina c'est avec ça collection yango ni monani ona kata ndako alipasa oyo Gucci mona Gucci yango yo yango wana yemona na kombo yango na Gucci yango na mona Gucci zongenga tina 4 pour photo zo tina 4 pour lokazake to triquer bango te yango wana Gucci yango wana yalipasa bambongo soto ye awa Louis Vuitton Louis Vuitton yango de état de signe yango na ndise monani tala yango na kati pe Louis Vuitton obike na munoko salinga pasa koloka oyo nini total oyo Boubutin
yango yo tala na logo nango tala mokoto yango to tchawa mususu likolo yango yo to ebite oyo ni Louis Vuitton yango yo tala Louis Vuitton oyo o butu ezanini oyo Yves Saint Laurent pekaka Yves Saint Laurent yango yo Saint Laurent yango bomoni butu yo ya chokolo Yves Saint Laurent donc elo moko to ya pamba kutu na ndako ezate elo tout eza na chambre eza ya griffe to longo place wana bakangi place wana no moni to kangi ko to yesu ko to vraiment ata bino moko tala nana bota ba chaussure mwana mobile bota la tabino moko bota mwana bandinga zo vivre tout tato ba na sawa tout ba na non on eza ba échappe na ye ba pyjama ya Dolce Gabbana au pyjama ya Dolce Gabbana mona ba pyjama ba pyjama na ye yango wana wala le la ba Dolce Gabbana alala na ba Dolce Gabbana ba Dolce bomona yeyo lipasa kola la muki oyo kutika na Dolce Gabbana ya pyjama yango wana bomoni vraiment lipasa bambongo oyo botala ketcho tala semelle tala bo ya toujours on bien yango yo isa komboni ni botala Dolce Gabbana vraiment en tout cas ba Dolce kaka na ba Dolce Gabbana yango yo tufutuzi oyo bomona oni boutin yango bomoni boutin yango yo oyo Valentino to moni li papa ya Valentino yango yo zela to zo bien pour basini to triquer papa Valentino yango yo bien signé utala Louis Vuitton nous avons la base à Louis Vuitton il y a lézard yango na bomoni Louis Vuitton yango lézard pesa donc pour soit lézard il y a Louis Vuitton total o ba ko mbena I'm amazing Dolce is amazing yango yo ba ko mi Dolce is amazing yango yo no moni Dolce Gabbana oza donc somme oza suka tala tabino moko oza kitoko te tala basini tala ba dessin tala ne mundela sakani ne loko no way I'm sorry I'm the best no way omona Dolce Gabbana vraiment mususu ngoyo tala oli papa oka li papa pamba li papa ya Dolce Gabbana bino omona li papa o ndengeza Dolce Gabbana li papa nyos awa na ndako yo eza Dolce Gabbana awa na totalité awa total pe kotoyo awa na wana to kangi total pe kotoyo en tout cas na lembi kutu tala suketi mususu wango yo ya Dolce Gabbana ope su Dolce Gabbana ope Dolce Gabbana ope Dolce Gabbana oyo billionnaire bomona billionnaire oyo Dolce Gabbana en tout cas to lembi kutu na ko filmer likolo tanga Dolce Gabbana mususu wango yo ya Pentagone on a besoin de couleur mususu pour ba to rasane to triquer to cosité là ça qu'est mususu wana là ça on mona différent ba mona ezaki koto yo là ça wana là qui ça mususu wana yango yo bo mona ngeza mi baleti ya Pentagone na ya noir nango ya mi balé Dolce Gabbana na Dolce Gabbana donc coach asomba onyo sombala moko oyo billionnaire bo mona billionnaire yango yo logo yango wana na kati pe yango wana bakomi billionnaire yango yo mususu Dolce Gabbana mususu yango yo bomona ba Dolce Gabbana o ezanini billionnaire donc awaka de griffe to mona billionnaire na Dolce Gabbana ndi mtuwa mais Dolce Gabbana ndele ke bele mingi botala o Dolce Gabbana nde to za to continuer ka batterie ku te se sila kinga na to changer batterie
Bon, on a toujours Dolce Gabbana. En tout cas, Dolce Gabbana, na éviter li passe bambongo zo lukanini comme nini na bato pour na éviter. Et puis Dolce Gabbana non mona awa ata moko te ke oponga na pe connaître na pe muto elamba na biwa masolo. Nga ya pasi mingi boko sangana mambo elamba pour na ebi na zana bana poto na biwa masolo. Na on mona ana jobu mutaboite na ba sapatu boy toki awa Gabbana. Bo mona na bana na bilamba. To bana na baka to yena ndako to la que nous va Dolce Gabbana tala ba cage oyo za shop ya ba Dolce Gabbana to ndenge nini bino mo botala réplica bilom suma mona wa non donc eloko fait que zate eloko ya monia to zate bomona Yves Saint Laurent bomona Saint Laurent Yves Saint Laurent yango lisusu donc biloko ça e belawa. Donc on a lembi que tu n'as filmé billionnaire mususu yango ya plein billionnaire ya plein no mona donc to kangi garde robe bango to kangi garde robe to zongi nanu sima boy to tala o toilette bon mona to l'accès na toilette va visiter to l'accès na chambre va visiter to l'accès na o toilette place ne li passe bambongo place à sokola kavala ta ba Dolce Gabbana na ye et sur pangusaka yango wana Benoît ne yango yo donc shower ne yango yo toilette na ye shower ne yango yo place à sukola vala ta ba Dolce Gabbana ne bo moni belé donc moni toilette na ye yango yo place à sala ba besoin na ye oyo mona chambre tala mo parfum pe ba parfum pe zalia wa ba eau de toilette yango wana bo mona bino bo mona ya mona mo ba ndinga vivaka en tout cas na éviter même bana poto bino moto bokotala pe ba image bana Congo bana Afrique du Sud ngai dani image témoin na ye vraiment pour na tsaki tembe ye mo singa dani image so na lakisi yo ba biloko eza na ndako kokanga omona yango na toye yango botala bino moko papingefa Diamant Delite de Boli Patrick Tabou grand frère Mimi Like botala lipasa bambongo obo yoka kaweka nsona yemba kofi ayemba ye fera yemba en tout cas to éviter botala bino moko so ba yeba mona mbale ba yemba na dans natina o sko ba tozongi so na garde-robe o esusu ba tricot misusu ko tozwa ke ko tote yango ba o pesuni o peka ba Gabbana kaka te l'équipe non o esusu peka Dolce Gabbana ba tricot kaka o msuku teza ko na chasser oh tu peux qu'à pressing bah tu laver donc yango yo bon mon on a chassé ba Dolce Gabbana ba tricot kako za ya simple kaka donc nyonso tourna ndako en tout cas na mona ngata yo polo moko to ya Mr Price zate to Zara zate to eloko moko zate kaka ba Gabbana na ba Gucci wa na ba billionnaire Dolce Gabbana msusu ngo ibino moni uti na pressing bon mona na facture na ngo ya mi balé wa balona sima wa donc mona msusu ngo na sima ngo yo et uti na pressing yango tant que toko sa te yango e botala uti na pressing ba o batinda abla na pressing ba monaka yango yo Dolce Gabbana yango yo to bombite yango moi to fungola pinana kati yate bo mona yango so to fungola mo muke bo mona dia Gabbana ye wana mona na ye wana Dolce Gabbana yango ni mona na yango yo o ba farti ba blouson bota ba prix te là ba mona prix bango moko po tam so ba sa to kosa bota la prix t'as la prix là bon prix à blouson t'as la prix 86 000 rentes 86 000 rentes bon prix oh to kosaki yangoyo prix yangoyo ba facture yangoyo po to kosaki te t'as la facture mususu yangoyo surtout au fungola pardon au fungola ni na ba mo ko ta Dolce Gabbana ko mi wana parti uti na Dolce Gabbana yango wana facture yango wana bilo tu na ba prix nango yango wana tala ba prix donc eza GTA wa tala bisu yango pe na pressing ba tu laver et là tout tala ba kati chasser yango wana tala ba o ba polo omona Dolce Gabbana kaka mais na éviter les passes bambongo zo luka na vie na éviter o asa ko tigene makambo yango
asala ka shop Dolce Gabbana obi ke yebe na so azu bilamba na ye azuka shop mo wata na santo nawa atie bilambo donc asali ya shop Dolce Gabbana yango yo ba polo yango wana Dolce Gabbana tout yango yo bomona ela mususu yango yo ba Dolce Gabbana mususu yango yo zela ba mona bien zela mona grife mona bien te ba ka sondire dani image akosi bango ponga nga makambo kosa yango Dolce Gabbana ngona bomoni yango wana ponga nga kosa batute sur de la makambo vérité bana poto ba yiba collection même ngamo na yiba collection ezana ba ezabena na kata ba catalogue na mona rango déjà tala ba Dolce Gabbana vraiment na habité banda na filma na ngaba émission ya ba sapex surtout awa na jobu na mona mutu na ba bilamba boité ba Dolce Gabbana boité banda na banda carrière nanga non na mona mutu pour la première fois na mona ipaka lipasa ba mbongo yebike aleki oyo ameka abengati aya peto zoyeje yango wana donc na habité ba ofunga so ko ba chaussettes bon to lembi ko tala to lembi en tout cas to lembi ba chaussettes ni yango wana na ba underwear na eme jamais ko so penyo so ka to tanga donc yango yo bomoni eza ba griffe ba Dolce Gabbana tala ba chaussettes ba caleçon nyon surtout awa ezala ndako yo na kata chambre awo mona ka ba Dolce Gabbana moi to fungola nyon so ezate tala ope ba polo ka ba Dolce Gabbana ka tala bilamba tala ngave mana ko bima lelo pamba te lelo il faut lui passer na lu kilanga ta Gabbana mo eleke bele na ko bima pamba te tala Dolce Gabbana zela po imona nte wala bana kosa ki bango wana to suka to mona ki yango te ta mususu ko atondi minote mais ils a des autres stola qui c'est déjà ils a déjà belé po bino ba congolais bolingi tembe za la sebino ngo Dolce Gabbana po imona na bien te bon yango wana Dolce Gabbana yango ni monani OK au billionnaire yango wana monani donc somme na lembi des robots en tout cas na habité il passe à bambon en tout cas félicitations oya kotia tembe il est capé à meka to mona ye mbetala mbetu mona mbala lala tala bourgeoisie bino mo ba bino ke li passe à bambon mutu alinga bourgeoisie na habité bino mo mona bourgeoisie mona mobali tala mbetu soko lali olingaka olala olamuka nini bo mona bourgeoisie mbetu bomona mbetu na bourgeoisie nango donc eza somme na chambre wana to tanga ba Dolce Gabbana nyonso albaltikela biso to talango ye to zonge lipasa azo mela ba whisky ya talo ye ya fandi na ndaku na ye afandi ye ya fandi na ndaku na ye azo sola na bandeko ne mo eto zabongo ezate alors lipasa bambongo po to msu to monika kuna mais awa pe alati mususu ya Gabbana kaka to éviter tala kaka Gabbana keti so Gabbana mususu angoyo okuna ko to compter to lembi mais to yokuti so ala salon azomela mwa whisky na mwa Gabbana susu na lokolo lipasa bambongo oyebi ke bato belé baluka ko makasi bato belé bakana ko makasi balobaka trop bagangaka ke lipasa bambongo babwaka ka bayemba kazana eloko nini asili sambongo pa ba musicien asili sambongo nini ya vivaka ndenge nini mais ngamoko lelo dani image tembesili na yebina ko mona yo na ndaku na yo ba Dolce Gabbana na moni ya mutu yo lobiki yo mo tembesili tout ça il faut que les ennemis pour vivre les ennemis mais on va pas souci dans les autres non Dani on est des frères to battre tout ça va musolo mususu ko na obete lo vie na ngande na bana na vie on a choqué mais ça rappelle moi bien il passe à bambongo ya pe na bande ko mususu na minute bazo kemba bazo souffrir bazape ko envier ba vie ya bourgeoisie yo zanango mais yo lelo nzamba sungi yo committee lelo boye po na olo balika mwanzambe wona na mboko na couple ya kipinga pour ngana saliki tous les jeunes moi tu en muluba mukongo mungala na fungula je pasomala afunga mutima
Je comprends. Est-ce que tu as fait un moteur? On peut faire un lion. On peut ça gauche, droite et battre. Mais tous les motos, il y a des motos, c'est moi. Mais ça fait que non, le cancer là, on va faire un moteur, et ça m'a fait. La moto, il y a des années. Il y a tout qui est en beaucoup de gens. Pour la vie, c'est mon lit. Na monga mona moni Bible na témoin to yokana kitenga mona koti na ndako na moni Bible donc wapena muto sambela kanzambe to nzambe pena mutapesi ko so nzambe pesa ko to ko cha Bible wana te na vie tant ozo kwa na Yesu na nzambe te ce n'est pas là voilà tu ya na vie ya nzambe na vie ya nzambe on y vient de na vie ya nzambe pas on etika na mukinga mo ko sala la senga nzambe mo pour la vie, il a créé une image, il a pouvoir sur la terre. Donc, tous les coopérants, ils sont dans le Bango, avec ça, Djenga, Kassereka, Jimmy Belao, tout le monde a dit ça, tout le monde a mis ça comme moi, on a une famille. Donc c'est ça. Pourquoi pas? Mais moi j'ai vu ça. Oh oui, maman est la bourgeoisie aux autres. C'est ça. Bourgeoisie aux autres vivre vraiment non. Bon, quoi c'est bisona non. Et là est comme ça. Frite na ba question. Et là est comme singa na o ticket so chambre na yo to filmer en tout cas na yana bandako ba to be ba tikala jamais ko laksanga chambre na bango to filmer et là on a kamwe mingi na garde-robe na yo. Soki na bina tanga ba Dolce Gabbana ça kuna na ibi ata nombre te na bandi ko tanga na ba polo na ba tricot ba chemise ba manteau ya malili ba chemise ya classique basket ba sapato eloko nini sala vraiment que yo osombaka ba Dolce Gabbana belé boy pona mukona ngo na limiwa mukona ngo ebinga oh donc olingolo ba mukolo Dolce Gabbana bosolola ebinga très bien li passa tika ko loba boy moni ba tuni susu na robe même defa yo soko lini na robe ngai ya italien donc afitanga tina ndako na peso ba image ozana ba image okena ndako monsieur Dolce Gabbana na repesa yo image na yebo donc atali que j'ai dépassé avec 2 millions de dollars, 3 millions de dollars pour la bilamba. Au bout de moi, bilamba qui fait la cabane à Misa JB, la cabane à Sapé, au Congo, et j'ai dépensé tout dans le pays, bah Goda Milaye. Donc quand même Misa presque tout à Congo, donc mon bilamba qui. Ouais, tu la moitié donc à moi. Déchet, n'a pas dit sur ma collection 2012. Au moins la collection 2018. Ok. Vraiment. Donc olinga Dolce Gabbana mingi na moni makasi po ebinga c'est ça. Ok, il passe à la moni Dolce Gabbana c'est belé que les billionnaires au sangisika mingi Dolce Gabbana na billionnaire ngamo kutu na bina obima pambate sona bimi sai lamba ngamo pena ko loba pena émission en tout cas na kendaki na ndako vraiment obike yo nengo zawana soto ziba Dolce Gabbana na yo nyonso ndenge zawa siko na moni loko moko na salaki na promet tout le monde na 6 fois ba weekend show le Dolce Gabbana fona na journaliste na fona ngana ko ya memanga to ke ngana aside africain na mboko yo nazali après passeport ezali to kende po dadi na promettre yo na motema nanga ukomi journaliste ngali mo on a attaché de presse na yo ngabo mo pona ba Gabbana na en tout cas na ndimi na ngai kutana ba Gabbana on a responsable on a mo mi futa Gabbana classe da payable OK donc paye ba $2 moi $1000 té bouquet donc la monnaie le quoi très important faut la jeunesse ça pense tout le bâté et ça le baga pas donc comprendre et ça très bien faut que le barabo pour que pour même pas Gabbana c'est rappel mais tani marqué au soana beaucoup de baga to sito bongisa ala mon très bon mon et moi la bête à monsieur à flasher nga le boy tala geta na box na faut pas ayi ba linga ngatu OK mon pourquoi on dit bon on a beaucoup na Congo era mutu jenga pesa da 4-5 copite dani na kosote OK apesa ko mingi tu apesa awa mutu na yo vraiment yango afanda ngaboye ata moni mutu ko nga mutu shino mabeto dani
image avant d'arabo on va oh babilo biso dans pension partout il est baqué au baqué temps après ça on dit que je retard ma bien motu moko c'est pas bon oui il y a pas bagué tout là na yo oui c'est un homme responsable bien fait à ligne le kumu rappelle ligne le kumu moni ngana ya mo simbagate ya mwana mais le roi ya vie mais moi ça avant c'est mon ami. Ok, il passe à Bambongo. Question moi elinga na ibike to fana pena bana mai moko quelque part na otango ba komo no bango te po talakaka. To ba obeta pe ku masolo no balobi na Afrique du Sud na ba Congolais na ba jeune o balinga bourgeoisie. Bataka ming kombo no liboso. Yoko yese so da bourgeoisie o yo lingaka o kopia ngwe pananu bien idée ya bourgeoisie bo pose à la boye. Et là on ndenge nini po ce n'est pas donné à tout le monde mso azane na larme azoye ba ki bourgeoisie te hein. Tenjambe. Bibe lobby. Au moins dani. Mai o to mela to sukula ba. Ya kana valeur ko le kilo ko mis na mo. Mais diamant or. Tout le monde a ngote mbe. Tu peux ça un respect. Mais tu bosses là que mai il a valeur pour le diamant or. Mai kubik soit. Oui. Donc là quoi mai. Donc na copie na ngambe. Même à te bible le bi que Yesu a une lamba ou tu as tâté na lamba dit pour la bi que oh au monde qui n'est pas là. Bourgeoisie na ngambe pour mon col na bourgeoisie ça na. Vous savez là na mon la cause na ngalo. Mais avec comment ça me chouche dans ce pays là. Ba même so ba lela pe bourgeoisie yo reconnaître que cause adeti banani bana mai no ko coopérer là ah kana Afrique ah na to tsaka na Afrique ci potolo bela mingi ya to zala ka na Afrique ici jenga farabi kasega farabi na tabi ko la pe sene ba Camerounais mais va bien parce que après ça Camerounais nini wa ba cop après c'est bien sous tête ndeni te ya ko pesa ngana papa na wa sous nanga na bete ya ko ke mission va bien bourgeoisie pe to kenape na ndako ne to filma to mona biloko te va bien justement pas kaseka vit bien ça pour ça dinga vit bien ça pour ça ka deux personnes wana batu msu bazate nani tanga ko na o bule jimi lao on a payé à coopérer, on comprend. La bourgeoisie, la bourgeoisie, oui, oui. D'autant en bon côté. La vinosi mwamba, jenga, netiba kaseka, wala nana idole nanga. Nako be namboko ici na moi. Bon, bah, je vais chez tes mamans, c'est un commerçant. Nani, Chombo, c'est un commerçant. Nani, choisis ma tête pas combien, mais c'est un commerçant. Nani, c'est le temps. Non, bah, on soit un commerçant, ma bourgeoisie peut me dire, moi, qui dit moi frites. Ils sont à lui, ma pauvre jet, à lui, mon bala, on attend. La continue de Gabon, on attend. Mais tout le monde a ba bourgeoisie, monsieur Zaka a tapé sur na car, et sur na ndako, mais il a pas pété, mais il a au rempli ba critères, n'y a so, et lamba. Kasé, kajenga, vinozimba. À côté la shop. Parce que lamba, oui, balia kabala kara danger. Donc na o nga tata ndamba on imate. Atokoza na mo ba guerre na fondi ma rappel. Mamba to bourgeoisie za na bango, donc c'est ça. Vraiment, il passe un bon. En tout cas, même quand on a qui surpris dans des maquités qui yo zala kaboye. En tout cas, ba epé ba otala émission yo. Ba yo kakoka na banzembo fera yemba yo, nzembo mobimba. Kofi Olomide yemba yo, wega yemba yo, wata Fally Ipupa, tout le monde ba yemba yo, même ba musicien sur na Congo, ba yemba ebele. En tout cas, ba yemba pour na tina. En tout cas, ba zabe dans la raison. Ba yemba pour tout le monde ba yemba bango melo ko zala raté, mais ba yemba ba pour na plaisir kaka. Nasi nako bakisa pe boye lobby tozalaki ngai na yo na wata na Marc Angelo hotel oyo toyebi ke Michael Jackson alala wana président Sassou Nguesso alala wana JB Penatango ayaki pe alala wana Fally Ipupa pe alala wana lelo tolo baboye héritier Watanabe alala wana lobby tomona kiyo
lipasa bambongo yaki wana yaki kotala ndeko na yo héritier Watanabe. Alors yebisa biso moi relation na bino na héritier banda vraiment ndenge nini moi préfère l'histoire banda vraiment ndenge nini bandaka na tango comme déjà prêtre et déjà comme déjà musicien to ezaka na ndenge nini moi ba fait na héritier banda ba on est l'autre côté ya zéro makuta moi na bi héritier na sima fait la masse moi privé ya kala ba medo ba yi ba kanko sambi ba yi ba tuti ba donc ya kala j'ai beaucoup fait la bête même mutu na mettre la mettre même mutu pour na faire donc a pas besoin néanmoins que nous sommes dans l'ingo karaté on a pas cette forme de antikai ama samu na rodi nisu na vite ama samu na fo donc lo niveau bolele loko te bolela mbongo te ko mbongo te ko kana nzembo no promotion salama te pasi na millionnaire na sala que tout ya za la fête on profiter pour boire kabatu mo ba kuté na kimukolo au kabelo kwa ngaite pe e binga na kabelo trop na ebi yango ngape na mona $15,000 na sombela ota kalinga ni ngati na go fokusete yo na bon na box na então bakangi mama kofia ntali bosa benga ine di matiza nga na benga procureur général de la public na benga procureur général de la public zoko pa na yoka na benga procureur général de la public donc c'est ça ay baké a mutu moko ne ona ko ma mutafali na fe na mutafali na wata OK sikoyo ndenge wata ye awa si ça osoma mke to zongelo to zongeli susu lipasa bambongo question si la kité ozako solo na phone lipasa bambongo en tout cas merci vraiment na ndenge pendo ko début interview kuna senga ko mbala na mbalo boya kamelelo opesinga wa chance wana to sala wa interview yo merci vraiment pour la considération mingi pe bakabaluka kabaye balipasa leka na TV mais na mona olingaka noté mais question na ngeza laki boye mikolo to mono na wata tro yo na wata bozobeta ndenge nini ezaka po asale lonzembo to ndenge nini oni wata ya kuma manzembo te la wata musika avant moko ce que là je me nomme vérité nous voulons na pas bien la vérité ce que les musiciens à Congo ou pédal ngamba wosa la vérité il tient du papa il tient motema il tient du ngamba c'est différent donc c'est ça ezaka na cadre ya mile bozalaka yango wana bouta loin na ye on a fait tout. Oh, bosala accident na ensemble oh ya solo wana na nini wana ah mais on va 15 ans passé 16 ans passé ah bon tout OK lipasa bambongo tomoni osombi bakara cher otambo na motoka ya cher tozomono na ba téléphone bon tokotana lisolo ya téléphone osimbi nano pour $120,000 eza komoni vertis na moni vertis OK tomoni phone ya loyatalo mingi lipasa osombi ba phone cher osombi ba ketcha cher osombi bilamba cher ba sapato cher ndako cher dans ba voiture dans na golo kotu ba voiture na golo bakutu te pour Maserati tomoni le seul congolais nga na moni na Maserati tambolo nango ezayo eloko nini soso zolinga osala ona nosali na note soko fandi bendo raisonner bi bon na bourgeoisie na na soutien wate olinga soko osala soso nini lisusu tenez banzambe oye banzambe hein okoma soit pasteur to banda côté ya ba ah bon on a consulté pour tout c'est le vanité OK donc oye banzambe nzamba linga c'est tout c'est rien. Dieu fait tout. Hein? Merci beaucoup. Tokumi sinzambe na ndenge pe a pamboli yo mwana mobali ko mono boeza sengo mingi ke bomoni mwana mobala sana bourgeoisie na ye azo vivre ne bien ndenge yemoko azo raisonner na vine ndenge ezala. Alors li passe bambongo ba question pe silinga po na lobi pe mingi likolo côté bilamba na yo. OK mot de la fin nini okoloba liloba nini ata ya suka to bambote ba master no pe bazali ba tout ça c'est la koyoka abatela Congo abatela Congo
Jamais à Pambola. Il passe à bon question moi yelinga muke avant aussi lisawa. Tolo ba 2 jours passés na côté na Facebook na monio photo na Italie na poto. Pour lobby na monio mbala moko ye. Donc ye comment ka okende poto keka osali 3 jours zongiawa ba mingi ba singa non tamsu ala na visa ya bon quoi c'est sur visa Schengen nous allons ya combien de temps visa États-Unis. Visa Schengen c'est moi pour 5 ans, États-Unis 10 ans. Ouais, 5 ans au sali 5 ans. Ah bon. Derrière bon soto lobby ba beneti ba Dolce Gabbana na yo ba billionnaire na yo osomba on kaka na Afrique du Sud pour na biki ba shop on peut comment faire wa to e ke uta ni poto Afrique du Sud. Poto Afrique du Sud hein. OK, merci beaucoup li passa bambongo nasi bandeko tu balandi balinga bai bali passa bambongo yeyo malgré to coûter bien ba whisky na ye bo munu ba whisky atalo yango yo ya tse azao melané azako enjoy une vie c'est comme ça bato alinga bai bali passa bambongo ye wana ba journaliste belé balanda ye ba sala ne image mais ba kokate menga dani image na zo opportunité yo na la kisabino ye boluka kabo ye bali passa bambongo boka yeyo to kotira bino banzembo ne bokomona et Daniel Antonio mange belé pour ton qui pour la programme Max to qui Daniel États-Unis ba omona biso po abiki eloko nzoto eza nango obeta na biso pour les États-Unis to faut tambola partout la fois na presse na partout na ba question presse ah ça va ni tango ça pe ba shopping ba Dolce Gabbana no ya 2018 awa ba mona ngo bon ce que to ba griffe lokola ba yoji ya mamoto ba moins cher Olata yoji ya mamoto te ba Vexas pe na monika ani ticket moko kaka ndiko linga Vexas te yo kaka ba Gabbana kaka Gabbana billionnaire Givenchy bo bazara kutu ekota na nzoto nete ekobi misoma kila bon somi koti gambela pona ebike ba sape mzuzu na mona na poto wana ba bima ba kename ba compétition na bazara mais moi mais la Chine na ngate maintenant bazara ah bon ça va alors ce qui lelo mutu alinga affronter yo po ba mona ki likolo wana na mona ba te na olo belo moko na mona ki wana ba Dolce Gabbana eza nango ebele mais moko nga na moni wana binde betinga motema ezo ningana kaka na oko komona ngo te donc so na mona motema ezo betaka bon moya mulaya Dolce Gabbana eza lo manto boye ba tia ba logo ba dessin ba biloko moko ba ndeke biloko bele wana bon wana to moni pe facture moko wana ya Dolce Gabbana eza na valeur ya sona 86 000 rent c'est au moins 8 000 euros. Eza facture ya eloko wana to ya nini ya facture ya nini donc toloba na ba collection ya ba Dolce Gabbana nyonso Dolce Gabbana o eza cher eza wana le plus cher na bu ya 30 000 euros c'est 5 000 euros o 30 000 euros eza ya ndeni eza wana eza kui wana kui muso mona qui on te fait na boy qui no mata di bo donc c'est ça ok so to bi tout ça toute la fortune tout au dépassant la Dolce Gabbana cause à peu près combien ça va 2 millions de $2 millions de dollars Baby merci beaucoup li passe bambongo to monani merci beaucoup bandeko bozola ndabiso to pesi papinge fambote to pesi momia zoya akota aza mutamboko yo to congolaise te aza mutamboko yo bon ça va wana boyo ka anglais bana mayo ba ka anglais te italibino nga bon de pas evoué quelqu'un na translate bino on passe mbongo azobenga momina bino mo mona vrai chéri pa zokota wa po abi mutambongo azaka na ba vrai chéri na ebite ye wana zosto offre la porte tozwana no momina azokota to lobise kaka mukie soka kolinga koloba bon lokwa mobala lobika loba c'est que pe moi c'est azali loba pa koloba te il faut loba kaka merci beaucoup tozi la momia yo Danny Mange the best. Danny Mange the best of the best. Danny Mange, merci beaucoup. 50,000. Danny Mange. Ça vaut $60,000. Ba image Bilili, ba image Yabou, ba image ya Pepele avec Danny Image.
confiance et Ali. Dani image de best donc South mokonza image nakata Dani image de best. Dani image. Qui tourne la regarde Afrique du Sud. Afrique. Dani image is the best. Dani image is the best. Dani image is the best. Yeah. Shh. Dani image is the best. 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 Yeah. Shh. Dani image is the best. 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 Yeah. Shh. Dani image is the best. Dani image de best. Dani image de best. Dani image de best. Ils ont Dani image ya soupe ya lengi ya qualité, image à miroir. Qui est pas dans l'image c'est total la nuit. Image à l'os dans l'image à contre image à ma belle. Ah dans l'image.